Bene data, Bandeko na ngai ya mibali mpe ya basi, bozali kosepela kolanda liloba ya Nzambe na ngonga oyo. Lisusu napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Na mikolo oyo tozolanda mateya oyo eza na titre ya kolobela Molimo Mosantu, mpe tosili kozwa liteya oyo elobi ete Molimo Mosantu mpe lisumu oyo elimbisamaka te. Kasi lelo tokoyekola Molimo Mosantu mpe likabo ya koloba na bandinga. Yango wana nakokanisela elaka oyo Nzambe alaka biso na ntango tofungoli liloba ya Nzambe ete Molimo Mosantu akoteya biso. Tika ete tokanga miso mpe tomikitisa yambo totanga liloba ya Nzambe. Tobondela. Nzambe na biso Mokonzi, oza malamu mpe oza moyengebene. Totondi yo mpo na mawa na yo, totondi yo mpo na bolingo na yo, mpo ete olinga biso wuta kala. Bolingo oyo etindaki biso kotika nkembo na likolo mpe koya awa na se, mokili ya mabe. Bolingo oyo etindi yo kolandela biso atako mitema na biso eboyaka yo, kasi oza motema molai. Tika ete kombo na yo ezwa lokumu. Totondi yo mpo na bolingo oyo etindi yo obongisela biso esika ya malamu, okolongola biso na mokili mpe komema biso na bokonzi na yo. Yango wana tofungoli liloba na yo mpo na koyeba bisika tokoki konyata, mpo ete toyeba kosukisa mobembo na biso malamu. Nkombo na yo ezwa lokumu. Tokolekisa ngonga na koyekola liloba na yo. Yaka kotala moko na moko mpe kososola liloba na yo. Olaka biso ete esika mibale to misato bazali, oza na kati na bango. Mpe oloba ete ntango bana na yo basanganaki, mikanda ya lola efungwamaki. Tika esalemela biso bongo, ngonga oyo ezala ya ntina, mpo ete na koloba liloba na yo toyoka yango mpe esunga biso tokota bokonzi na yo. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Klisto, amen. Liteya oyo tokomona elobi ete Molimo Mosantu mpe likabo ya koloba na bandinga ezolanda oyo elobi Molimo Mosantu mpe lisumu elimbisamaka te. Mpo na nini esengeli toyeba oyo Molimo Mosantu azoteya na oyo etaleli Molimo Mosantu mpe bandinga mosusu? Ezali mpo ete Satana alingaka kobungisa makanisi ya bato na nzela ya koloba bandinga. Alingi kolakisa yango lolenge ekeseni na oyo Nzambe alakisa. Biblia elobela likabo oyo ya koloba na bandinga mpe makabo mosusu ezopesama na Molimo Mosantu, kasi tokoyeba likabo ya koloba na bandinga mpe lolenge esala na kati ya lingomba. Tika nakanisela bino ete sikoyo tolingi toyekola likabo ya koloba bandinga mosusu mpe totala lolenge likabo wana esala na lingomba. Ya yambo, nakokanisela bino ete soki otangi na masango malamu ya Yesu Klisto na mokapo ya 40, 14 mpe 15, azolobela makambo Yesu Klisto alobaki na elaka ya Molimo Mosantu mpe mosala ya Molimo Mosantu ntango akoya. Ntango Yesu Klisto abandaki kosukisa mosala na ye na mokapo ya 14, 15, 16 na mokanda ya Yohana, Yesu Klisto alobaki mosala ya Molimo Mosantu. Nalingi toyekola misala wana ya Molimo Mosantu Yesu Klisto aloba na suka ya mosala na ye, mpe tokoyekola basakoli baloba nini na ntina ya mosala ya Molimo Mosantu. Tokotanga na Yohana mokapo ya 14 nzela ya 26. Tozoyekola ba misala ya Molimo Mosantu na 14, 15, 16 ya Yohana ezolobela koya ya Molimo Mosantu mpe mosala ya Molimo Mosantu ntango akoya. Soki otani Yohane 14 nzela ya 26, elobi: Nakotindela bino Mosalisi na nkombo ya Tata. Ye nde Molimo oyo akolakisa makambo nyonso ya solo. Akowuta epai ya Tata, bongo tango akoya, akoyebisa bino makambo na ngai. Bino mpe bokoyebisa bato makambo na ngai, mpo bozali na ngai wuta na ebandeli. Ntina monene Yesu Klisto alobaki ya Molimo Mosantu, Yesu alobi ete mosungi wana ntango akoya akotatola Yesu Klisto. Oyo mosala ya Molimo Mosantu ya kotatola Yesu Klisto, totalela yango malamu. Soki otali, okomona na mokapo ya mwambe ntina ya Molimo Mosantu ndenge elobi, ntango ye akoya, akomonisa polele ete bato ya mokili babungi, akolakisa ete bazali na lisumu, pamba te baboyi kondimela ngai, akolakisa ete Nzambe azali bosembo, pamba te nake epai ya Tata mpe bokomona ngai lisusu te. Akolakisa mpe ndenge Nzambe akataka makambo, pamba te mokonzi ya mokili oyo asi azwi etumbu na ye. Mokapo ya 12. Nazali lisusu na makambo ebele ya koyebisa bino, kasi ekoleka mingi mpo na bino sikoyo. Mosala ya Molimo Mosantu eza kondimisa biso masumu, koyebisa biso oyo ekosalema, koteya biso makambo ya Yesu malamu. Yango wana mosala Yesu Klisto alobaki ya Molimo Mosantu, mpe akososolisa bango malamu oyo Yesu Klisto ateyaki, kasi basosolaki malamu te. Nde mosala oyo Yesu Klisto aloba. Kasi eloko moko ekamwisaka, soki totangi Yesu Klisto koloba ntina ya Molimo Mosantu, ezokamwisa mpo ete Yesu Klisto atikala koloba te ete ntango Molimo Mosantu akoya akolobisa bato na bandinga, kasi alobaki ete soki Molimo aye, akoyebisa bango oyo ekoya, akondimisa bango masumu mpe boyengebene, akokanisela bango mpe koyebisa bango ekosalema. Na verse moko te Yesu atikala koloba ete soki Molimo Mosantu aye, bato bakoloba na bandinga mosusu. Bino mpe bokoki kosala barecherche na babible na bino, kotala esika Yesu Klisto alobaki mosala ya Molimo Mosantu, kasi okomona esika moko te oyo Yesu Klisto alobaki ntango Molimo Mosantu akoya, bato bakoloba na bandinga mosusu. Yoka sikoyo motuna: mpo na nini? Mpo na nini ntango Molimo Mosantu ayaki na mokolo ya Pantekote, bato balobaki na bandinga mosusu? Yesu Klisto atikala kolaka te ete soki Molimo aye, bato bakoloba na bandinga, kasi alobaki ete Molimo akokanisisa bango. Yesu Klisto aloba akokamba bango na bosolo. Yesu atikala koloba esika moko te ete ntango Molimo Mosantu akoya, bato bakoloba na bandinga. Tika sikoyo totala na Misala ya Batoma, mokapo ya 2. Ntango Molimo Mosantu ayaki, mpo na nini balobaki na minoko ya sika, nzoka nde batikala koloba te ete ntango Molimo Mosantu akoya, bato bakoloba na bandinga? Soki otangi mpe na masakoli, mosakoli Joel alobaki ete na mikolo ya suka nakosopa Molimo Mosantu, bana basi bakomona bandoto, bampaka bakomona bimononoli. Kasi soki mosakoli atikala koloba te ete bato bakoloba bandinga soki Molimo Mosantu aye, Yesu mpe atikala koloba te ete bato bakoloba bandinga soki Molimo Mosantu aye, euti wapi? Sikoyo tokotanga na Misala ya Bantoma, mokapo ya 2, nzela ya yambo mpe ya mibale. Ntango mokolo ya Pantekote ekomaki, bandimi nyonso basanganaki esika moko. Na mbala moko, makelele euti na likolo ezalaki lokola mopepe makasi, etondisi ndako mobimba esika bango bafandaki. Bongo bamoni biloko ebimeli bango lokola moto mpe ekabwani, ezalaki lokola lolemo mpe eye kovanda na motu ya moto moko moko na kati na bango. Bango nyonso baye kotonda na Molimo Mosantu mpe babandi koloba na minoko mosusu ndenge Molimo azalaki kolobisa bango. Awa, tika tososola malamu ete babandaki koloba na bandinga lolenge Molimo atindaki bango. Boni boni Molimo atinda bango koloba bandinga, nzokande mo, molimo, molimo ya Molimo Mosantu eza kolobisa bato na bandinga te. Nzambe atikala, Yesu atikala koloba te ete mosala ya Molimo Mosantu eza kolobisa bato na bandinga. Tika totala mpo na nini kasi esalemaki bongo na Pantekote. Mokapo ya mitano nde tokomona ntina nini Nzambe andimaki Molimo Mosantu atinda bato baloba na bandinga mosusu. Mokapo ya mitano mpe ya motoba. Bayuda mosusu ya mitema malamu bazalaki kovanda na Yelusaleme. Bango bautaki na bikolo nyonso ya mokili mobimba. Ntango mingongo yango eyokani, bato ebele baye kotondana wana mpe bakamwe mingi, mpo moto na moto ayokaki ba, bandimi bazali koloba na monoko na ye ya mboka. Bakamwe mingi mpenza mpe batunani, baoyo bazali koloba bazali bango nyonso bato ya Galile te? Bongo ndenge nini moto na moto na kati na biso ayoki bango bazali koloba na monoko na ye ya mboka? Awa na kati na biso tozali na bato ya Parte, ya Medi na ya Elam. Bato mosusu bafandaka na Mesopotamie, na region ya Yudea, na Kapadose, na Pont mpe na region ya Asie, na Firgi mpe na Pamfili, na Egypte mpe na ndambo ya Libi oyo ezali penepene ya Sirene. Bamosusu bauti Rome. Bato mosusu babotami Bayuda, bamosusu bakoma kosambela Nzambe ya Bayuda. Bato mosusu bauti na esanga ya Krete to na Arabie. Biso nyonso tozali koyoka bango bazali kosakola misala minene ya Nzambe na minoko na biso ya mboka. Bango nyonso bakamwe mpenza ba mayele ete batunani makambo nini wana, kasi bato mosusu bazalaki koseka mpe balobi balangwe masanga. Mokapo ya mitano elobi ete na Yelusalemu bato ebele basanganaki. Tika nakanisela bino bato bozolanda liloba ya Nzambe ete na kati ya Israele bazalaki na mikolo misato babandaki kokende Jerusalem na kati ya mbula. Bazalaki na mikolo misato oyo bango nyonso babandaki kokende Jerusalem na kati ya mbula mobimba, mpe babandaki kolongwa na bamboka na bango, babandaki kokende na Yelusaleme na eklezia ya monene. Ezalaki na mokolo ya Paki. Paki ezalaki na mokolo ya 14 ya sanza ya yambo ya Bayuda. Bayuda bautaki na Banazareti, ba Bethlehem na bamboka, babandaki kokenda na lingomba monene ya Yelusaleme. Bozokanisa malamu ete mokolo moko Yesu Kristo ntango azalaki mwana moke akendeki na baboti na ye na Pake. Bautaki na mboka na bango baye na eglize ya monene, mpe esengelaki bato nyonso baya kobondela na Jerusaleme. Mokolo mosusu oyo ebandaki kotinda bato bauta bamboka na bango baya na Jerusaleme ezalaki mokolo ya Pantekote to mpe mokolo ya kobuka. Mokolo ya Pantekote wana mpe bato babandaki kouta bamboka na bango, mpe mokolo ya Pantekote ebandaki kosalema nsima ya mikolo 50 to 50 jours nsima ya premise. Nsima ya mikolo 50 ya premise nde Pantekote ebandaki kosalema. Yango wana okoki koyeba ete Pake ezalaki mokolo ya 14 mpe ebandaki kolakisa liwa ya Yesu Klisto. Mpe mokolo wana ya premise ebandaki kolobela kosekwa ya Yesu Klisto. Mokolo ya Pantekote to mpe ya kobuka ebandaki kosalema nsima ya mikolo 50. Yango wana Yesu Klisto asekwaki, akei lola, mpe nsima ya mikolo 40 akei lola. Mpe mpo na nini bato babandaki koya? Ezali mpo ete Pantekote ebandaki kosangisa bato nyonso bauti na bamboka na bango koya Yerusaleme na eglize ya monene mpo na kobondela. Mpe esalemaki mpe na mokolo oyo esalemaka. Yango wana Nzambe atindaki Molimo Mosantu. Ezalaki mokolo ya 50 nsima ya kosekwa ya Yesu Klisto, mokolo ya 10 nsima Yesu Klisto komata na likolo. Yango wana Yesu Klisto apesaki likabo ya koloba na bandinga mpo ete na kati ya Jerusalem babikolo ezalaki ebele, bazalaki na minoko ya kokesana, mpe baoyo bapesamaki Molimo Mosantu bazalaki koloba monoko moko, bazalaki bato ya Galile, bayekolaki bitelo ya likolo te. Yesu Klisto azwaki bango na koloba bambisi. Bazalaki bato oyo bayekola mpenza te, bayebaki kaka monoko na bango ya mboka. Kasi Nzambe asalaki bikamwisi mpo ete bato nyonso bauti bipai na bipai koya na Pantekote na mokolo na yango bayoka sango malamu koloba na bato batondisami na Molimo Mosantu. Bandeko na ngai, soki tozwi libaku malamu ya koyekola balifesto ya Bayuda, bokokamwa ete mokolo ya Pantekote ezalaki ya kobuka, ebandaki kosalema nsima ya mikolo ya 50 apres mokolo ya premise. Babandaki kosepela kobuka. Moto akokaki kobuka yambo ya kokabela Nzambe te. Yango wana nsima ya kokabela Nzambe milona na bango nde bakokaki kobuka. Nde mokolo oyo babengi premise, nsima na yango ya Pantekote. Na mokolo wana ya kobuka ya Pantekote, 3000 personnes bakabaki mitema na bango epai ya Yesu. Nde kobuka monene e oyo elilingi na yango ekokisami mpe esili. Ntango Yesu Klisto abotamaki, premise ekokisamaki, mosala na yango ezalaki lisusu te. Ntango bato 3000 bateyamaki bayambi Yesu, Pantekote esilaki mpo oyo elilingi na yango ekokisamaki. Na Yerusalemu bazalaki yango wana na verse 5 balobi ete Bayuda mosusu ya mitema malamu bazalaki kofanda na Yerusalemu. Bango bautaki na bikolo nyonso ya mokili mobimba. Yango wana Nzambe apesaki koloba na bandinga mpo ete na Yerusalemu ezalaki na bato bautaki bipai na bipai bazoloba bandinga ya kokesana. Mpe baoyo bapesamaki Molimo Mosantu bazalaki bato ya Galile, babandaki koloba monoko na bango kaka ya mboka. Nde Nzambe asepelaki bato bautaki bipai na bipai bayoka na minoko na bango. Yango likamwisi oyo Nzambe asalaki ete bato baloba na bandinga oyo batikala koyekola na bitelo te. Ezali lokola Nzambe asalaki na mai monene yambo ya kokatisa Kana. Nzambe afungolaki ebale monene, nde posa ezalaki wana bato baleka. Yango wana Nzambe akomisaki ebale monene nzela ya kokatisa. Yango wana ntango mpe bitumba ezalaki, Nzambe atelemisaki moi, nde posa ezalaki wana. Oyo ezalaki mpe ntina na Pantekote, ezalaki bato baloba na bandinga kolandisama bikolo nyonso euti bipai na bipai koya kosambela na Jerusalem. Yango wana bandinga oyo elobamaka na Pantekote ezali kokokisama ya elaka te oyo Yesu Klisto alaka to mpe basakoli basakola, kasi Nzambe asalaki yango mpo na posa ya ntango wana. Biso mpe na bomoi na biso ya mokolo na mokolo, Nzambe asalelaka biso kolandisa posa ya mokolo na mokolo, kasi Satana azobungisa bato ebele na nzela ya koloba bandinga mosusu. mosusu. Bandeko mosusu bazokanisa ete eza elembo ya kolakisa ete koloba na ndinga bato baza bato ya Nzambe, bazolinga kosala makambo ekeseni na oyo Bibilia ezoteya. Bandinga oyo elobamaka na mokolo ya Pantekote ezalaki bandinga oyo ezoyokana mpe elobamaka. Kasi ya kokamwa ezali ete bato bayokaki bandinga mpe batatoli. Mpo na nini tozoyoka bango koloba bikamwisi ya Nzambe na minoko na biso ya mboka, nzoka toza bato ya Ram, ya Pamfili, ya Mesopotanie, ya Kapadoki, ya Pont, ya Firgi, ya Jude? Towuti bipai na bipai. Mpo na nini tozoyoka bango koloba bikamwisi ya Nzambe na minoko na biso, nzoka toyebi batikala kotanga te? Ndeko na ngai, nalingi nayebisa yo ete bandinga oyo elobamaki na mokolo ya Pantekote eza bandinga ya lola te. Moto akoki koloba anglais, akoki koloba français, akoki koloba swahili, kasi eza soki ozoloba ezoyokana te, soki français te, anglais te. Bato balobi eza minoko ya lola. Biloko wana ezali nini? Mokolo ya Pantekote balobaki minoko ya lola te, kasi balobaki minoko ya mokili oyo ezalaka, oyo bato bayokaki na bandinga na bango. Balobi, mpo na nini tozoyoka bikamwisi ya Nzambe na minoko ya mboka na biso? Nzambe asalaki likamwisi mpo ete motu nyonso azalaki esika wana ayoka sango malamu mpe liteya ya Petelo. Bato 3000 personnes bapesaki mitema na bango epai ya Nzambe. Ndeko na ngai, esengeli okanisa malamu na likambo oyo ya koloba na bandinga. Ezali koloba na mandinga oyo ezalaka te. Bandinga elobamaka eza nini mpe elobamaka ndenge nini? Esika Nzambe apesaki bandinga bato batikala koyekola te, Nzambe asalaki yango mbala moko mpo ete posa ezalaki, mpo ete bato bapesamaka sango, babandaki koloba monoko moko. Nzoka na Yelusaleme bato basanganaki ya bandinga ebele. Posa ya ngonga wana ezali kopesa bandinga mosusu bayoka yango. Ezali lokola mai monene ekatanaki, ezali lokola moi etelemaki na kolandisa posa ya ngonga wana. Kasi bato oyo balobaka bandinga bazoloba ete makambo wana esalema na Pantekote. Na mokolo ya Pantekote minoko elobamaka, kasi bato basosolaki, bayokaki mpo bayebaki. Motu par exemple azoloba anglais, ah, ayoki na anglais. Oyo azoloba français, ayokaki na français. Minoko elobamaki ezalaki minoko oyo ebandaki kolobama na mokili. Eza minoko ya lola te, eza minoko ya mokili, mpo ete Nzambe apesaki likabo wana mpo ete sango malamu eteyama. Yango wana koloba na minoko mosusu eza likambo ya ntina. Nalingi natangela yo baverse mosusu, tososola malamu ndenge Bibilia ezoloba yango. Na mokanda ya yambo ya Bakorinto, mokapo ya 12, nzela ya 4. Igice cya 12, umurongo wa 4, haranditse ngo: Makabo ya Molimo Mosantu ekeseni, kasi Molimo oyo apesaka yango azali se moko. Ndenge ya kosalela Nkolo Yesu ekeseni, kasi Nkolo azali se moko. Misala oyo Nzambe asalaka na maboko na biso ekeseni, kasi Nzambe se moko moto asalaka yango nyonso. Moto na moto azwaka nguya ya Molimo Mosantu mpo na bolamu ya lisanga mobimba. Molimo apesaka na moto moko maloba ya mayele mpe na moto mosusu nguya ya koyeba basekele. Molimo wana se moko apesaka na moto mosusu bondimi mpe na mosusu nguya ya kobikisa bato ya maladi. Moto mosusu azwaka nguya ya kosala makamwisi, mosusu nguya ya kosakola maloba euti na Molimo Mosantu, mosusu nguya ya koyeba soki molimo azali malamu to mabe, mosusu nguya ya koloba minoko eyebana te, mpe mosusu nguya ya kolimbola yango. Kasi makabo nyonso wana ezali Molimo se moko moto asalaka yango, ye akabelaka moto na moto ndenge ye moko alingi. Tika toumela na molongo oyo. Awa balobi misala ekeseni ya Molimo Mosantu. Bamosusu bakoki kopesamela liloba ya bwanya, bamosusu kosakola, bamosusu koloba na bandinga. Soki tolobi koloba na bandinga ebele, ezali komona moto ayebi bandinga ebele, kasi bandinga ya mokili. Mosusu apesami koloba bandinga ebele, mosusu kolimbola yango. Reka wumve umurongo wa cyenda. Mosusu, Molimo wana se moko apesaka na moto mosusu bondimi mpe na mosusu nguya ya kobikisa bato ya maladi. Moto mosusu azwaka nguya ya kosakola makamwisi, mosusu nguya ya kosakola maloba euti na Molimo Mosantu. Nzambe apesaka likabo ya koloba na bandinga ebele, mpe tokomona ndenge nini Nzambe akabaka yango. Tokopumbwa tokei na molongo ya 28. Ekomami boye: Paulo yandikiye Abakorinto, haranditse ngo: Bongo na kati ya eklezia, Nzambe atia moto na moto na mosala na ye: ya liboso bantoma, ya mibale baprofete, ya misato bateyi, mpe nsima bato oyo basalaka makamwisi, baoyo babikisaka bato ya maladi, baoyo basalisaka baninga, baoyo batambwisaka misala ya lisanga, mpe baoyo bazali na likabo ya koloba minoko eyebana Iki te. kintu cyitwa kuvuga indimi nyinshi. Awa likambo ya koloba bandinga ebele eza likambo ya monene, mpe esengeli bato basosola malamu, mpo ete ezali bandinga te oyo okoki koyoka te, to mpe moto azoloba yango ayebi yango te, to mpe bato oyo bazoloba bayebi te. Eza bandinga ebele ya mokili, mpe Nzambe apesaka yango lokola likabo. Tokotala Nzambe apesa likabo wana ndenge nini. Tokotanga na Bakolinto ya yambo, mokapo ya 14, tokotanga mokapo ya liboso. Tuzaniga icyigisho gifite umutwe uvuga ngo umwuka Tokotanga mpe liteya koloba ete Molimo Mosantu mpe likabo ya kosakola. Lelo tozoyekola Molimo Mosantu mpe likabo ya koloba bandinga mosusu. Tokotanga na Bakolinto ya yambo, mokapo ya 14, mokapo ya yambo. Mwifuza impano z'umwuka, ariko cyane cyane Mateya mwifuze mosusu guhanura. mpo na makabo ya Molimo Mosantu: bowela liboso bolingo, kasi boluka mpe makabo ya Molimo Mosantu mingi oyo ya kosakola mateya euti na ye. Moto oyo azali koloba monoko eyebana te azali koloba na bato te, kasi na Nzambe. Azali koloba makambo ya sekele na nguya ya Molimo Mosantu. Moto moko te ayebi ntina ya maloba na ye. Iri somo Liteya oyo, verset oyo ekweyisaka bato mingi. Balobi motu oyo alobi na minoko mosusu boni boni ba, li, verset oyo ezolinga kondimisa bato oyo balobaka bandinga oyo eyebanaka te, mpe balobi eza ya lola te. Verset oyo elingi kondimisa oyo bato balobaka te ete minoko bazoloba euti na lola. Soki Biblia elobi motu oyo azoloba minoko oyo eyebani te, eza minoko oyo eyebani te mpo eyebani te, kasi ezali mpo ete liboso ya mutu wana oyo ayebi yango te, ayebi yango te. Yango wana baverset oyo totangaki liboso balobi koloba na bandinga ebele. Soki mutu azoloba na bandinga ebele, akoki koloba na bandinga oyo bato mosusu bayebi te, kasi bamosusu bakoki koyeba yango. Yango wana balobi bandinga oyo eyebani te eza bandinga ya lola te, to mpe monoko bato bakoki kososola te, kasi eza bandinga ezolobama liboso ya motu oyo ayebi yango te. Ezali bandinga ya mokili, kasi okoki koyeba yango te soki otanga yango te to mpe oyoka yango te. Tokokoba, bokososola yango malamu. Uvuga ururimi rutamenyekana si abantu abwira, keretse Imana, kuko ari nta wumva, ahubwo mu mwuka Kasi avuga oyo amayobera. azali Gatatu, kosakola ariko mateya uhanura euti we na abwira abantu ibyo molimo, kubungura azali n'ibyo koloba kubahugura na n'ibyo bato, kubahumuriza. azali Uvuga ururimi kokolisa bondimi rutamenyekana ya ariyungura. Kuki eklezia bavuga ko mobimba, yunguka? kolendisa yango mpe kolongola yango mawa. Nzokande oyo azali koloba monoko eyebana te azali kokolisa kaka bondimi ya ye moko. Ni ukuvuga ngo Mpo na niba umuntu nini wenda bazoloba kuvuga ete igifaransa, iyo avuga urwo azomilendisa? rurimi aba Soki akomeza mutu par kongera exemple ubwenge azoloba bwe. français, Nubwo imbere y'utamuzi nta kantu na azokolisa gato mayele na ye. yakunguka, Nzokande oyo nubwo ayebi français te atakwihana kuko ijambo ry'Imana asosoli uwo muntu eloko arimo avuga, moko te, nubwo atakwikirizwa ngo asosoli amenye akoki amaze koloba gusenga, amen ariko uwo te, muntu we aba arimo kasi akomeza mutu wana kongera ubwenge bwe. Iyo azokolisa umuntu avuga mayele na ururimi ye. rutamenyekana Soki mu moto bijyanye azoloba n'ubwenge monoko oyo n'ubuhanga, eyebani te, ubwenge bwe buba burimo ye kunguka. moko Ariko ubwo bwenge ntibushobora azomikolisa, kugira icyo kasi bwungura umuntu mayele utari na ye kumva icyo moko avuga, ekoki kosunga cyane moto ko ari mosusu kuvuga te oyo indimi azososola te, mpo zitamenyekana ete bitewe monoko n'uko wana ubwenge ye oyo mosusu utazizi. ayebi yango te. Umurongo wa gatanu, Na mokapo nakunda ya ko mwese muvuga mitano izindi ndimi. Ndagira ngo mwumve yuko aya ete magambo bososola yanditse mu ete rwego rwo ezali kumuntu na avuga nzela indimi ya nyinshi. koloba Ashobora kuba bandinga yashobora ebele, kuvuga akoki koloba igifaransa, ashobora kuba français, yashobora kuvuga anglais icyongereza, to mpe ashobora kuba monoko yavuga mosusu, n'ururimi kasi rwa kavukire. makambo Ariko ibyo bintu wana bikaba ezali biterwa mpo ete n'uko Nzambe uwo muntu apesi ye icya mbere likabo wana Imana ya yamwemereye kugira koloba iyo na mpano minoko nziza to yo kuvuga bandinga. izindi ndimi, kandi Soki bavuga ngo tolobi ni ete impano, eza si likabo uko ya bavuga Nzambe, yuko buri gihe elingi zitangwa koloba te ete n'igitangaza epesamaka nk'uko na byatanzwe lolenge ku ya munsi wa bikamwisi. Pentekote. Okoki mpe Niba umuntu kokota yajya mu etelo ishuri mpe akiga, otangi mpe Imana ozwi ikamuha likabo impano yo wana, kuvuga indimi, kasi okoyeba agomba ete kumenya eza ko hari likabo undi mpo ete wiga ntango bitarigeze mosusu ugira iyo otangi na mpano. moninga Wenda mosusu, bashobora kasi kugira asosoli impano yo kumenya lolenge imibare, moko na yo. wenda bashobora Mosusu kumenya impano ntango yo mosusu aza kumenya makasi na mudasobwa, ariko bakalkile, Imana igabira mosusu umuntu uko na ishaka. bandinga Byose nyonso ikabikorera wana kugira mpo na ngo izina lokumu ya ryayo rihabwe Nzambe. Soki icyubahiro. okei na Nujya mu ishuri etelo ukamenya indimi, oyekoli, ntuzagire yeba ngo ete nta mpano ekoki mpe y'Imana kozala irimo. likabo ya Impano Nzambe, mpo y'Imana ete izaba irimo. mosusu mpe Hari undi boza na ye muzaba na klase, mwariganye, utazi kasi kwiga iminsi ameki, myinshi, kasi ariko akoki wagerageze ngo te, arebe ko kasi yakwiga indimi likabo azimenya Nzambe bikamunanira. apesi yo Ariko impano ezali mpo Imana ete yemeye kuyiguha, oyekola mingi atari uko wenda koleka wize te. igihe Yeba kirekire ete kurenza abandi, Nzambe andimi ete kandi oyeba jya bandinga umenya ko mpo Imana ete yakwemereye mosala kumenya na ye indimi ekende kugira ngo umurimo liboso, w'Imana utere imbere. okoka Uvuge ngo ni ibiki kososolisa byanditse mu bango ndimi oyo abantu bango batazi bayebi ubasha te. kubafasha. Nzambe apesaka Impano zose makabo Imana nyonso mpo ete izitangira kugira mosala ngo na ye umurimo wayo ekende waguke. liboso. Buri kintu cyose Likabo Imana yaguhaye nyonso cy'amahirwe, ozwa ni ezali umugisha Imana yaguhaye ete kuri ozala wowe no lipamboli ku mpo bandi, na uwo mugisha baninga. ushobora kungura. Nde Rero Paul umurongo wa gatanu alobi aravuga ngo nakosepela ete nakunda ko mwese boloba na muvuga bandinga izindi ndimi. mosusu. Pawulo Paul yari umunyamashuri, ayekolaki yari mingi, yarize azalaki kosala cyane, na yakoraga mu Sanhedrin, rukiko rwa akokaki Sanhedrin, koloba na yashoboraga monoko ya kuvuga bagreke, ya ikigereki, bahebre, ya yashoboraga kuvuga latin, igiheburayo, akokaki koloba yashoboraga kuvuga bandinga ebele. ikilatini, yashoboraga Alobaki kuvuga ete n'izindi ndimi. nasepeli Yaje mingi kuvuga ati boloba nshima Imana ko mwese bandinga. barusha kuvuga izindi ndimi. Nawe yaravuga ati Boyeba namwe kaka nakunda ko monoko na mumenya bino ya n'izindi, mboka te, ntimumenye ururimi kasi rwanyu rwa ndeko na kavukire ngai, gusa. Nshuti yanjye sosola muvandimwe, verse oyo umvira na iri somo molongo ku na murongo waryo yango. mwiza. Ntabwo Ezali iri somo te ete rishyigikira indimi minoko abantu oyo bajya bavuga eyokanaka te, bakazita ko ari eyibani indimi te oyo zo mu balobaka ijuru. ete eza Iri ya somo ririmo lola. riravuga indimi zo mu isi, ariko umuntu akaba azi nka Nyonso nyinshi, wana kandi zose epesamaka mpo akaba ete mosala yarazimenye ya kugira ngo Nzambe umurimo ekende w'Imana liboso. utere imbere. Mokapo ya Umurongo wa motoba. gatandatu, ariko noneho bene data, ninzira muvuga Bandeko, indimi soki zitamenyekana, naye kotala atari uko bino izo ndimi mpe nalobi zitazwi, kaka ahubwo ari uko monoko abazibwirwa eyebani bo te, batazizi, nayeli bino nzabamarira iki? bolamu nini? Bokozwa Nimba bolamu mbabwira ibyo bobele mu kirere cyangwa soki ibyo mpawe kumenya nasakoli cyangwa maloba guhanura cyangwa euti na kwigisha, ibyo molimo bidafite mpe ubugingo nabyo bigira nayebisi amajwi bino amwe y'urwunge basekele cyangwa na ye inanga, mpe ariko iyo soki bidatandukanyije amajwi nayeli yabyo bino babwirwa maloba n'iki ya kivugwa mayele cyangwa to igicurangwa icyo ari cyo. mateya. Kandi impanda nayo ivuga Ndakisa ijwi ritamenyekana biloko ya n'izaba miziki kwitegura gutabara. lokola Namwe piololo nuko to ururimi rwanyu gitare nirutavuga soki ibimenyekana, ebimisi bazabwirwa kaka n'iki ko mongongo muvuga ibyo ari byo, moko, ko muzaba ndenge nini mugosorera mu rucaca okoyeba umurongo wa nzembo 10. oyo Indimi ezali zo mu isi kobeta? nubwo ari Mpe izihe soki hari utagira uko babeti bisobanurwa. Reka wumve ko bakelelo iri somo ryigisha indimi malamu zo mu isi. soki babeti kelelo malamu te, soda nani akomibongisa mpo na etumba? Ndenge moko mpe, soki bino bozali koloba minoko eyebana te, ndenge nini moto akoki koyeba ntina ya maloba na bino? Maloba yango ekokende na mopepe. Minoko ya bato ezali ndenge na ndenge, mpe moko te ezangi ntina. Nzokande, soki moto moko alobi monoko oyo ngai nayebi te, biso na ye tomonani lokola bapaya. Boye bino bato bozali kowela makabo ya Molimo Mosantu, boluka mingi makabo oyo ekoki kokolisa bondimi ya eklezia. Sosola malamu ete bazolobela minoko ya mokili, mpe minoko oyo ezolobama na mokili nde elobamaka na mokolo ya Pantekote. Motu moko aloba monoko ya lola ezali Adam, kasi minoko elobamaka na mokili ezali bafrançais, baanglais, banini. Yango nde toteyaka. Yango wana tolukaka koyeba yango mpo toteya sango malamu, tointerprete mikanda. Kasi Nzambe akoki kopesa likabo wana ntango mosusu na koloka koleka na eteyelo. Koloba te ete eza likabo ya Nzambe te. Okoki komona ete boza na eteyelo na mutu mosusu, kasi yo ososoli malamu koleka ye. Eza likabo ya Nzambe. Kumisa Nzambe mpe yeba ete eza likabo ya Nzambe. Tokotanga mokapo ya 10. Balobi ete minoko esengeli elobama mpo bato basosola malamu. Soki moto azoteya na français, esengeli moto mosusu ainterprete to mpe alimbola mpo ete bato bayoka, mpo ete soki alobi liboso ya bato bayebi te, bakososola te. Mokapo ya 11, balobi ete nzokande soki moto moko alobi monoko oyo nga nayebi te, biso na ye tomonani lokola bapaya. Boye bino bato bozali kowela makabo ya Molimo Mosantu, boluka mingi makabo oyo ekoki kokolisa bondimi ya eklesia. Yango wana oyo alobaka monoko eyebana te abondela Nzambe mpo akoka kolimbola maloba yango. Pamba te soki nasambeli na monoko eyebani te, molimo na ngai ezali kosambela, kasi makanisi na ngai ezali kosambela te. Nalingi nasosolisa yo likambo oyo elobami na mokapo ya 14. Sosola malamu. Soki nasambeli na monoko eyebani te, molimo na ngai ezali kosambela, kasi makanisi na ngai ezali kosambela te. Awa balingi batia koloba na bandinga na molongo ya boyebi to kozanga boyebi. Ezali na molongo ya kozala moklisto to moklisto te, kasi ezali mayele. Soki nasambeli na monoko eyebani te, Nzambe azoyoka. Soki nasambeli na anglais liboso ya bato bazoyoka anglais te, soki nasambeli na français liboso ya bato bazoyoka français te, molimo na ngai ezosambela, Nzambe na likolo azoyoka. Kasi eza lokola nazomikumisa liboso ya bato mpo bazoyoka molongo monoko wana te. Totalela bandinga na molongo ya boyebi na kozanga boyebi, kasi na molongo ya kolakisa kiboklisto te. Nzambe azolobela bandinga na boyebi, kasi na lolenge ya kobikisama te. Mokapo ya 14 elobi: soki nasambeli na monoko eyebani te, molimo na ngai ezali kosambela, kasi makanisi na ngai ezali kosambela te. Paul ayebaki bandinga ebele. Ntango bandeki kosambela na hébreu to mpe na monoko nini, lokola moto ayekola mingi, abandaki koloba bandinga ebele. Molimo na ye ebandaki kobondela, Nzambe abandaki koyoka oyo azoloba. Eza lokola Congolais azosambela, Nzambe azoyoka ye. Français oyo azosambela, Nzambe azoyoka. Kasi soki asambeli liboso ya moto oyo ayebi monoko wana te, mayele na ye, boyebi na ye, koyekola bandinga na ye eza na ntina te na oyo aza pembeni na ye azoyoka te. Akoki koloba amen te mpo ete azoyoka monoko wana te. Kasi li verset oyo ezoloba te ete eza minoko ya lola te, kasi eza minoko elobami liboso ya moto azososola te, kasi eza minoko ya mokili. Yango wana soki moto asambeli na monoko mosusu, esengeli moto alimbola yango. Wana Nzambe atie alima ndenge wana. Soki nazali kosambela na monoko eyebana te, molimo na ngai ezali kosambela, kasi makanisi na ngai ezali kosambela te. Bongo nasala ndenge nini? Ntango nazali kosambela mpe koyemba na molimo, ebongi nasambela mpe nayemba lisusu na makanisi na ngai, pamba te soki okumisi Nzambe bobele na molimo na yo, ndenge nini bandeko bakoki koloba amen? Bayebi kutu ntina ya maloba na yo te. Ata losambo na yo ezali kitoko, ekoki kokolisa bondimi ya moto mosusu te. Utabikoze gutyo, Mokapo ya 16, to batia yango mokoloto, mpo ete mutu oyo aza pembeni na yo, soki ozosambela monoko ye ayebi te, mutu oyo azososola te, mutu oyo atanga monoko wana te. N'umuntu utajijutse. Aho Imana ivuga Esika Nzambe azolobela bandinga, Nzambe azolobela yango na lolenge ya koyekola mpe koyeba to mpe kozanga koyeba. Yango wana mokapo ya 16 olobi: "Pamba te soki okumisi Nzambe bobele na molimo na yo, ndenge nini ndeko bandeko bakoki koloba amen? Bayebi kutu ntina ya maloba na yo te." Awa bazolobela bandinga na boyebi, na molongo ya koyeba. Ezali te mpo na koloba ete moto aza mopagano. Ezali motu oyo ayebi, atanga, motu oyo atanga mingi te, oyo asusoli te soki olobi nini. Mokapo ya 17: "Ata losambo na yo ezali kitoko, ekoki kokolisa bondimi ya moto mosusu te." Ntango mosusu olobi na anglais, ntango mosusu olobi na français, kasi yo oyebi bandinga ebele. Oza lokola Paul oyo ayebaki bandinga ebele. Nakumisi Nzambe mpo ete nazwi libaku malamu ya koyekola mpe kokanga oyo nayekola. Bamosusu bakendaka na bitelo kasi bakokaka te. Kasi soki okende na etelo, oyebi bandinga, kumisa Nzambe. Eza likabo ya Nzambe, ndeko na ngai. Atako esalema lokola ya batoma te, mpo ntango wana koloba na bandinga eyaki lokola likamwisi, mpe bato oyo baza na sango malamu balobaka na bandinga mosusu. Nzambe asalaka likambo kolandisa posa ya ntango. Na ngonga wana, posa ezali ete bato bayoka liloba ya Nzambe na bandinga na bango. Na bomoi na biso ya mokolo na mokolo, tozalaka na posa ya likambo ya mokolo na mokolo, mpe Nzambe asala yango. Nayebisi yo ete kobondela te kosenga Nzambe koloba na bandinga, mpo ete Nzambe atikala kopesa elaka moko te ete Molimo Mosantu akotinda bato baloba na bandinga. Kasi Yesu alaka ete akotindela biso Molimo Mosantu, kasi Yesu atikala koloba te ete mosala ya Molimo Mosantu eza kolobisa bato na ndinga. Aloba ete akokanisela biso oyo Yesu Kristo aloba, akoyebisa biso oyo ekosalema, akokanisela biso oyo Yesu Kristo aloba. Atikala koloba te ete bato bakoloba na bandinga. Esalema na Pentekote lokola likamwisi mpo ete bato bayoka sango malamu. Mokapo ya 16: "Napesi Nzambe merci mpo ete naleki bino nyonso na koloba minoko eyebana te. Napesi Nzambe merci mpo naleki bino nyonso na koloba minoko eyebana te." Kasi minoko eyebana te ezali oyo eyebani liboso ya bato bayebi yango te. Kasi soki baye na moto ayebi français, akoyeba ete français elobama. Kasi liboso ya oyo ayebi yango te, ayebi ete eza monoko oyo eyebani te. Kasi na kati ya eklesia, esika ete naloba maloba koto na koto na monoko eyebana te, nalingaka mingi koloba maloba mitano pamba na monoko oyo bato bayebi mpo na koteya bango. Bandeko, bokanisaka lokola bana mike te, kasi lokola bamikolo. Bozalaka lokola bana mike bobele mpo na makambo etali masumu. Ekomama boye na mibeko: Nkolo alobi, nakoloba na bato oyo monoko bango bayebi te, ezali bapaya, bato bakomemela bango maloba na ngai, kasi ata bango bakoyokela ngai te. Bomoni? Likabo ya koloba minoko eyebana te epesamaka te mpo na bandimi, kasi mpo na baoyo baboyi kondima. Nzokande, likabo ya kosakola maloba euti na Molimo epesamaka mpo na bandimi, epesamaka te mpo na baoyo baboyi kondima. Nalingi nayebisa bino ete na mikolo ya suka, minoko oyo bato balobaka eza ekomami na Biblia te, endimami mpe na Liloba ya Nzambe te. Bandinga oyo baoyo balobaka yango basosolaka yango te, yango nde bakomisa elembo ya, ya koyamba Molimo Mosantu. Nzokande Paul aloba ete bandinga eza elembo ya bandimi te, kasi ya baoyo bandimaka te, mpo ete ewutaka na koyekola mpe koyebi. Epesamaka na mutu mpo ete aza mokristo koleka mosusu te. Epesaka mutu mpo ete ngonga wana esengi elobama. Tokotanga na 22, 23. Bokanisa nanu, soki eklezia esangani mpe moto nyonso azali koloba minoko eyebana te, bongo bato oyo bazangi bondimi mpe bayebi Klisto te bakoti kuna, bakoloba te ete bazali bato ya maboma? Hakinjiramo abatarajijuka, nshuti yanjye. Ntabwo bavuze ngo hakinjiramo abapagani, ahubwo ni abantu batariga. Na mokapo ya 23, bali bokanisa nanu, soki eklezia esangani mpe moto nyonso azali koloba minoko eyebana te, bongo bato oyo bazangi bondimi mpe bayebi Klisto te bakoti kuna. Bato oyo bazangi bondimi mpe boyebi, balobi longola kokanisela makambo oyo na molongo ya molimo, kasi kozanga koyeba. Ezali bato oyo basambelaka te. Balobi ekota bapagano te, kasi bandinga eza boyebi. Kozanga koyeba yango eza kozanga koyeba makambo. Bakoki koloba ete boza maboma mpo na koloba bozoloba baanglais, kasi liboso ya mutu oyo azosusola eloko moko te, wana okomona, bakomona yo lokola mutu ya liboma. Kasi soki Hari imirongo nshaka ko utindaho muri iki gice cya 14. Nalingi nawumela na milongo mosusu, bamikapo mosusu Paul akomela Bakorinte. Towumela na mokapo ya 14, 15. Balobi na kosambela na molimo mpe na mayele. Nasala ndenge nini ntango nazali kosambela mpe koyemba na molimo? Ebongi nasambela mpe nayemba lisusu na makanisi na ngai. Pamba te soki okumisi Nzambe bobele na molimo na yo, ndenge nini bandeko bakoki koloba amen? Yango wana, soki moto asosoli te, akoloba amen ndenge nini? Nazolobela yo mpo na koloba ete ososola ete bandinga ezali koyeba. Soki oyebi yango te, ozangi koyeba, kasi etaleli kimoklisto to kimopagano te. Moto oyo ayebi, ayebi minoko; oyo ayebi te, ayebi minoko te. Kasi eza po ete tokei na biteyelo mpe Nzambe azopesa biso lokola likabo, mpo bayekoli mosusu mpe baninga na biso tokozala na bango bafuti klasi malamu mpe batangi, kasi baza na likabo wana te. Mosusu akokozala mpe na likabo ya bamathematike, yo ozwi likabo ya koloba na bandinga. Okomona ozosusola malamu na pete. Kumisa Nzambe mpo na likabo ya Nzambe. Ata koyekolika, soki ozoyoka na pete, eza likabo ya Nzambe. Mokapo ya 15: bongo nasala ndenge nini ntango nazali kosambela mpe koyemba na molimo? Ebongi nasambela mpe nayemba lisusu na makanisi na ngai. Motu oyo aza na esika ya bazangi koyeba akondima amen ndenge nini soki asusuli te? Mpo na yo, Nzambe ayoki yo, kasi yo olobi français, ayoki te, olobi anglais, ayoki te. Motu wana aza lokola azangi koyeba. Ezoloba ete minoko ezolobama eza minoko ya mokili, mpe etaleli koyeba na kozanga koyeba. Mokapo ya 18: Napesi Nzambe merci mpo naleki bino nyonso na koloba minoko eyebana te. Kasi na kati ya eklesia, esika ete naloba maloba koto ya koto na monoko eyebana te, nalingaka mingi koloba maloba 5 pamba na monoko oyo bato bayebi mpe na koteya bango. Zagenewe kubera abizera ikimenyetso, keretse abatizera. None se iteraniro ryose iyo riteraniye hamwe maze bose Bomoni, bakavuga mu zindi ndimi, soki umwe bato akavuga mu basangani, Gifaransa, oyo undi alobi akavuga na mu anglais, Cyongereza, oyo na nta français, muntu uhari uri mutu ya gusenga, kolimbola aza te. bazakinjiramo Mutu soki akoti, akoloba ete bokomi bato ya mabomba, mpo ete mwaye ya kososola eza te. Yango nakoyebisa yo na résumé: Nzambe alaka Molimo Mosantu, kasi Nzambe atikala kolaka Molimo Mosantu ete soki aye, bato bakoloba na bandinga. Soki otangi na Misala ya Bantoma, mokapo ya yambo, Yesu Kristo ayebisaki bayekoli maloba koloba ete bokopesamela Molimo Mosantu, mpe alobi: "Bokende kozela elaka, mpo ete bokobatisama na Molimo Mosantu." Ntango Yohana abandaki kobatisa, alobaki: "Nazobatisa bino na mai, kasi mosusu akoya akobatisa bino na Molimo Mosantu." Ezala Yohana, ezala basakoli, ezala Yesu, batika koloba te ete soki Molimo aye, bato bakoloba na bandinga. Yango wana, ndeko na ngai, zwa Biblia na yo, tanga oyo Yesu aloba, oyo basakoli baloba, oyo Joel aloba. Aloba: "Nakosopa Molimo na ngai na bato nyonso." Yoel mokapo ya 2, nzela ya 28. Ariko nta wigeze avuga ku Mwuka naza abantu bazavuga indimi. Nshuti yanjye, kuvuga mu ndimi kwabaye ku munsi wa Pantekote ni igikorwa cyabaye kubw'impamvu, ni icyabaye kuko Ezali gikenewe. mosala esalemaka na ngonga ya ntina. Ezali lokola mai monene ekabwanaki, ekomaki nzela na kati ya Yelusalemu. Bato basanganaki, babandi koloba bandinga ekeseni. Yango wana Nzambe apesi bango Molimo Mosantu na koloba bandinga. Nzambe asali likamwisi wana lokola akabolaki mai mpo bana Israele baleka. Ezalaki posa ya ngonga wana. Nakoyebisa oyo ete mokolo ya Pantekote, minoko nyonso wana elobamaki mpo ete posa ezalaki ya bongo. Bato oyo bazalaki na lisanga wana balobaki: "Mpo na nini tozoyoka matatoli ya Nzambe na minoko na biso ya mboka, nzoka toza bato ya Ponto, toza bato ya Mesopotami, ya Kapadoki, toza bato ya Phrygie?" Alobi ete tozososola bikamwisi ya Nzambe na minoko na biso ya mboka. Ezolakisa ete minoko oyo elobama eza minoko ya mokili. Mpe nakopesa yo devoir, nakopesa yo devoir: ozwa Bibilia na yo, yo oyo olobaka ete mbamba maloba ozoloba lobolobi eza minoko ya lola. Zwa Bibilia na yo, tanga yango. Soki omoni esika bato baloba minoko ya lola mpe nde owu ozwi mpo na koloba, yeba ete wuta mokolo ya Pantekote ata mokolo mosusu, minoko elobama eza minoko ya mokili. Mpo na nini esengeli baloba minoko ya mokili? Mpo ete Nzambe apesaka makabo mpo ete sango malamu ekende liboso. Soki balobi minoko ya lola, nzoka bazolobela bato ya lola te, ntina ekozala wapi? Yeba ete minoko elobama mokolo ya Pantekote eza minoko ya mokili. Soki obotama na esika otikala kotanga te, kasi bazoyoka ozoloba anglais, ozoloba français malamu, baye na motu ya anglais alobi: "Oui, eza yango." Yo mpe ekoki kozala ete esalemeli yo lokola mokolo ya Pantekote. Pantekote. Kasi soki ozoloba maloba, babengi mutu ya français azoyoka te, mutu ya anglais, ya français, ya swahili bazoyoka te, kasi olobi eza minoko ya lola. Boni boni makambo wana eza escroquerie. Nakoyebisa yo ete minoko elobamaka mokolo ya Pantekote eza minoko ya mokili, batikala koloba minoko ya lola te. Mpe minoko elobama, bato mosusu bayokaki yango, bayoki na minoko na bango, babande koyoba greke, bayoki bakamwe na ezolobama na bato batikala koyekola yango te. Nzambe asalaki yango na ntina ya bato bayaki ye na Jerusalem mpo ete bayoka sango malamu na minoko na bango. Na Biblia, bato, soki omoni bato baloba minoko ya lola na Biblia, yaka kolakisa yango. Kasi yo olobi référence eza mokolo ya Pantekote, kasi mokolo ya Pantekote minoko elobama eza ya lola te, eza minoko ya se. Liteya oyo litangi oyo totangaki na koloba ete minoko ya mokili atako eza yebi ebele, me yo olobi eza minoko ya lola te, eza minoko ya se. Nzambe asosololaka na biso na minoko ya se ya mokili. Soki tolobi français, soki anglais, Nzambe ayokaka, kasi esengeli toloba minoko wana liboso ya bato bazososola yango. Soki basosoli te, mutu alimbola. Nde ordre Nzambe atie mpo ete eza mpona édification ya lingomba ya Nzambe to mpe kolendisama. Soki bato bazoyoka te, eza mosala ya punda. Bato bakokanisa ete oza motu ya liboma soki ozoloba minoko liboso ya bato bazososola te. Yango wana loba monoko, soki okoloba maloba ebele na minoko eyebani te, kasi oyebi monoko wana te, luka ata maloba 5 na monoko oyo bango bayebi mpo ete boyokana. Wana osali malamu. Oyo nakoki koyebisa yo, esengeli okanga yango. Nakopesi yo mpe toli kotuna Nzambe likabo ya Molimo Mosantu, kasi kotuna lisusu Nzambe te likabo ya koloba na bandinga. Nzambe atikala kolaka likabo ya koloba na bandinga te. Nzambe akopesa yo likabo wana soki amoni eza na ntina na kati ya mosala na ye. Biblia elobi ete Nzambe apesaka lolenge alingi, kolandisama na lolenge ya kosalela likabo ya koloba na bandinga. Biblia ezolakisa te ete ezali bandinga ya lola nde elobamaka. Biblia ezoteya te te ete bandinga balobaka, bato bayoka te. Biblia eteya te ete bandinga eyaki lokola likamwisi mpe ekokoba bongo. Ekozala na koyekola mpo ete bato basosola malamu. Likabo ya koloba na bandinga epesama mokolo ya Pantekote, motu nyonso asosolaki na monoko na ye ya mboka. Yango wana ekomami na Misala ya Bantoma, mokapo ya 2, nzela ya 6. Likabo ya bandinga ezalaki bandinga ya solo mpenza oyo ezalaka, ezalaki kokangisa-kangisa biloko oyo ezalaka te, oyebani te, eyokanaka te. Ezalaki monoko ya solo na ntina ete sango malamu eyebana. Mpe soki otangi na Joel, mokapo ya 2, nzela ya 26, balobi ete nakosopa molimo na ngai na nsima, ekozala ete nakosopa molimo na ngai likolo na nzoto nyonso. Bana na bino babali mpe bana na bino basi bakosakola, mikolo na bino bakolota ndoto, bilenge na bino bakomona bimononoli. Ba makambo ya kolobela bandinga balaki yango te. Koloba bandinga epesama na ngonga wana posa ezalaki, lokola Nzambe mpe asalelaka biso. Bandinga esengeli elobama liboso ya baoyo bayebi yango mpo ete epanza sango malamu. Nzambe aza Nzambe ya ordre ya alima. Soki moto alobi kuna, oyo kuna, oyo kuna, Paul aloba na Bakolinto ya yambo, mokapo ya 14, nzela ya 33: mpo Nzambe azali Nzambe ya mobulu te, kasi ya boboto. Makambo ekamwisaka ngai to mpe bato nayokelaka bango kobanga mingi, bato oyo babungisaka bato na kolakisa ete eloko moko ya kokesana esalema na bomoi na bango, Nzambe apesi bango likabo ya kokamwisa. Keba, keba, esambiselo ezali. Soki ozokoba kobungisa bato, bademoni bakokotela yo mpe bakokanga yo mpo ete okenda na molongo oyo eza libanda ya molongo ya Nzambe. Lelo Nzambe akoki kopesa biso likabo ya Molimo Mosantu, mpe batoma bapesa makambo oyo. Bandinga eza elembo ya bandimi te, kasi ya baoyo bazangi kondima. Balobi ete minoko eza elembo ya bato baza kondima te, nzokande lelo bakomisi yango elembo ya bato ya kondima. Ebanda na Tour de Babel, mpe yambo ya Tour de Babel monoko ezalaki moko. Nde minoko mosusu wana, bafrançais, baanglais, balingala, ewuti na Tour de Babel. Ntango bato balingaki bakóma esika ya Nzambe, nde Nzambe apesaki bango minoko ebele. Nde ebandeli ya bandinga oyo ezosalema, elobamaka awa na mokili. Nakoyebisa yo ete kosepelaka mingi mpe kolukaka koyeba bandinga te, mpo ete eza elembo ya lipamboli te, kasi eza elembo ya elakeli mabe, mpo bandinga ebele eyaki mpo ete Nzambe asepeli te na makambo bato basali. Nakoyebisa yo ete ntango tokokende lola, tokoloba lisusu ndinga moko. Bato oyo bayebi ndinga te, okoki koyebisa ye maloba eza kitoko na livre oyo, kasi akoyeba te mpo ayebi ndinga wana te. Nzambe amema bandinga na lolenge ya kolakela bato mabe, kasi Nzambe asepeli mpe asalela yango mpona koteya sango malamu na bamboka mosusu na bandinga na bango. Likabo ya Molimo Mosantu na koloba bandinga mosusu. Koloba bandinga mosusu eza polele. Ya liboso eza bandinga ya mokili, ya mibale eza bandinga bayekolaka mpe epesamaki lokola likamwisi na ntina mpenza. Soki okei na kelasi koyekola, okangi bandinga, kumisa Nzambe mpo eza likabo ya Nzambe. Soki olobi ete bandinga eza ya lola, kanisa malamu, mpo ete ozobungisa bato ebele mpe Nzambe akotuna yo makambo wana. Nalingi nayebisa yo ete napesa yo devoir: lukela ngai esika Yesu Kristo alobaki ete ntango Molimo akoya, bato bakoloba na bandinga, to mpe mosakoli moko aloba likambo wana. Wana eza devoir ya liboso. Devoir ya mibale: lukela ngai esika na Bibilia baloba bandinga na bato mpe balobi eza bandinga ya lola, mpo soki olobi makambo ya Pantekote, bandinga elobama eza ya mokili. Molongo wana ya koloba bandinga eza boye, mpe soki otamboli malamu, Nzambe akopambola yo. Tika toluka kozwa Molimo Mosantu. Ntango Nzambe akopesa Molimo na ye, tokosepela na ye moko asepela. Soki akopesa biso ya ndinga, mokano na ye esalema. Soki Nzambe akoki mpe kopesa biso likabo ya kobondela mpo na babeli babiki, Nzambe ye moko nde apesaka na lolenge ye alingi. Imana rero ibafashe cyane kandi bunganire Nzambe asunga bino mpo ete bokoka kososola na oyo etaleli likabo ya koloba na bandinga, mpe bososola yango lolenge Bibilia ezolobela yango, mpo ete mowumbu ya mwasi ya Nzambe alakisaki ete na mikolo ya suka bato ebele bakobunga na oyo etaleli likabo ya bosakoli mpe ya koloba na bandinga. Makabo mibale wana ekobungisa bato ebele, likabo ya kosakola mpe likabo ya bandinga. Satana akosalela yango mpona kobungisa bato ebele. Yango wana, na mbaleko ya tokoyekola Molimo Mosantu mpe likabo ya bosakoli. Lelo toyekoli Molimo Mosantu mpe likabo ya koloba na bandinga. Koloba na bandinga, Nzambe ayaki na likabo wana na mokolo ya Pantekote, mpo ete na Yelusalemu bato ya bandinga ebele basanganaki mpo ete bayoka liloba ya Nzambe. Minoko elobamaka ezalaki minoko ya se ya mokili, kasi na lolenge ya likamwisi te. Lokola ezalaki na Pantekote te, lelo bato bayebi bandinga mpe ntina mpenza eza te mpo ete Nzambe apesa likabo wana. Likambo oyo okoki kososola ete na ntango ya kala Yesu Klisto abandaki kobikisa bato bokono, abandaki koloba na kondima na yo ebikisi yo. Yesu Klisto abandaki kobikisa babokono na lolenge ya bikamwisi, kasi lelo baplante eza ebele, baminganga baza ebele. Nzambe azosala lisusu bongo mpenza te, azosalela baminganga mpe baplante. Soki mutu na yo abeli, mema ye na hôpital, eza lisumu te. Ntango baminganga bazalaki te mpe bato babandaki kondima kaka na bikamwisi, abandaki kobenga na bamilimo mabe. Kasi lelo Satana azomekola mpe likambo wana kino mpe ye mpe azobikisa mpe bato. Yango wana Nzambe azosalela baplante, azosalela mpe baminganga. Yango wana bikamwisi Yesu asalaki na Galile, akosala yango na bikelamu na ye to mpe baplante, mpe ekosala mpe kobikisa bato na lolenge ya kokamwisa. Yo oyo olingi kosala na bikamwisi, Satana mpe akomi komekola makambo wana. Yango wana Nzambe azosala lisusu bongo te, azosala na lolenge ya baplante to mpe baminganga, mpo bato batangi mingi. Eza lisusu ntina te mpo ete likamwisi esalema mpo bato baloba na ndinga, mpo bato bayekoli bandinga ebele. Lelo na se ya mokili, sango malamu ezokoma na bandinga ya bato wana. Lelo esengeli oyeba nini esengeli osenga. Eza Molimo Mosantu. Yo oyo bato bayebisa yo ete soki olobi na bandinga te oza motu ya Nzambe te, te, tika nalendisa yo lelo. Nayebisi yo ete mobeko moko te eza likolo na yo na koloba ete oloba na bandinga. Esengeli oyamba Molimo Mosantu mpe kosenga Nzambe apesa yo likabo wana, mpo ete Nzambe apesaka lolenge alingi. Nzambe apambola bino mpe asunga bino bososola malamu. Kososola malamu eza na ntina, mpe kowuta na kozanga boyebi eza ya ntina mingi, mpe kowumela na kozala na bainformation ya solo, kosangisa-sangisa makambo te, wana eza malamu koleka kozwa mayele eleki bawolo mpe palata. Nzambe akososolisa yo malamu likabo wana ya koloba na bandinga. Ezali na lolenge ya bikamwisi te, kasi ya koyekola mpe koyeba koyeba ete bandinga ezolobama eza bandinga ya se awa na mokili. Nzambe nde apesi yo mayele. Nzambe apambola yo ososola malamu, owangana te, ofungola motema mpe omikitisa koyamba liloba na ye na koyamba bilaka na ye. Nzambe akokisa ye yo na nkombo na Yesu Kristo, mpe okota na lola na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Tokobondela. Nzambe na biso, Mokonzi monene, totondi yo mpo ete ondimi toyoka lilobo na yo, mpe ntango mosusu tososoli malamu te, ntango mosusu elobami na lolenge motu nyonso asosola malamu te, kasi tondimi ete Molimo Mosantu oyo laka koteya biso ateya biso, mpe motu nyonso azwi libaku malamu ya koyoka liteya oyo azwa libaku malamu ya kososola na nzela ya Molimo Mosantu. Opesa bato oyo bayoki liteya oyo kososola liloba na yo, mpo ete ntango ekozala ya ntina mpo na bango mpe bakobongwana kotambola na nzela na yo. Kombo na ezwa lokumu. Opesa liloba na yo na mokili mpo ete ezongisa biso na nzela. Tika ete liteya oyo ya koloba Molimo Mosantu mpe likabo ya koloba na bandinga, motu nyonso asusola yango na lolenge akowuta na kozanga koyeba, akende na makasi na yo mpe kokoba na molongo ya malamu, mpo ete biso mpe baoyo bayoki liteya oyo bipai na bipai tosuka na bokonzi ya lola. Yaka, tala biso, tondisa biso na ngolu na yo. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Amen.